Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Na pesbi na mbote na kombo na Yesu Christo. Tokutani susu na pokwa lelo dans l'intercession du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur Jésus-Christ. Toye prete to bondela totika butu na biso na maboko na Nzambe. Tosenga bolimbisi epai na Nzambe alimbisa biso pona mabe nyonso. Pe butu ezali moment moko ya mystique, moment moko ya mystère esalamaka mingi na butu tango maladi eyaka makasi butu ezali oyo ke batake ezalaka mingi na monde d'esprit ete conscience na biso esalaka te tozalaka ya kolala yango ndeko na nga kobosana te losambo ya pokwa. La prière à ne pas manquer, la prière à ne pas oublier, la prière à ne pas négliger yango te bondela penza avant okende kolala ndeke oyanga yango nde liboso tokotika tokoyoka liloba tokobondela nono tokoyoka liloba na Nzambe pe tokotika butu na biso na maboko na Nzambe. Alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous te louons, nous te louons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous te louons, nous te louons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'exaltons, nous t'exaltons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'exaltons, nous t'exaltons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous te louons, nous te louons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'acclamons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'acclamons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'acclamons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Nzambe na ngai napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa napesi yo bomoi na ngai, Nzambe na ngai napesa yo nini, mbe na ngai napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa yo nini, pesi yo bomoi na ngai, Nzambe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa, napesi yo bapasi na ngai, Nzambe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa yo si yo bomoi na ngai, Nzambe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Nzambe na ngai napesa, napesi yo libota na ngai, Nzambe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa, napesi yo libota na ngai, Nzambe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa yo nini, mbe na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa, napesi yo libota na ngai, Nzambe na ngai pesa yo nini, we na ngai napesa yo nini, Yawe na ngai napesa,
napesi yo lingomba oyo nzambe na ngai napesa yo ni we na ngai napesa yo nini yawe na ngai napesa pesi yo bomoi na ngai nzambe na ngai napesa yo ni we na ngai napesa yo nini yawe na ngai napesa yo nini. Oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es. Oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es. Oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es. Oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es. Oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es bon. Topamboli nzambe oyo apesi biso pomo oyo nzambe oyo apesi biso pema mokolo oyo ya lelo nzambe oyo amonisi biso lisusu mbula ya sika tokumisa ye topambola ye po ete azali mosantu moko te oyo akokani na yo papa moko te oyo aza lokola yo moko te oyo akobikisa lokola yo moko te oyo akokangola lokola yo kapa na pamboli yo na pokwa lelo po ete ozali nzambe ya bomoi na nga. C'est lui qui a tout créé, bien-aimé, dans le Seigneur, que le parole ne te manque pas ce soir pour élever ce Dieu, pour exalter notre Dieu. Il a tout créé, des visibles et des invisibles. À lui soit la révérence, la gloire, la splendeur et l'honneur pour des siècles et des siècles. Papa to tombolio, na eleve kombo na yo, na kati ndako, na kati abdi nanga, ndeko nanga tombola ye, na ndako na yo, na bombo na yo, na ba problème na yo, na ba maladie na yo, na ba pasi na yo tombola ye, mais azali malam tant que ozana bomba. Ezali bakufi te bakoko tokumisa ye ezali biso bato toza na bomba tokumisa ye tosanjola ye. Alléluia. Bakufi bakoko kumisa ye te tokumisa ye. Le revenu, oh, les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Cette heure-là, c'est maintenant. Yango kumisaka nzambe sokolingi omona monene na nzambe kumisaka ye ntango nyonso bapsaume ezali ebele ya louange ya adoration ezali ebele ya koadore nango nzambe adoraka ye na baloyembo kobanda psaume 145 tina 150 ezali bapsaume ya louange ya kolue ye ya koexalte ye. Alléluia. Du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit élevé. Nanda kunanga, na ma difficulté nanga, na ma problème nyonso, na élevé combo na yo. Papa, même si nous sommes infidèles, mais toi tu es toujours fidèle, tu ne peux en aucun cas régner ton nom. Ton sang jolio, na pambolio, ton amboula, yassika, papa, était ébélé, Seigneur notre Dieu. Bakufi na mbula oyo eleki bamosusu mpe tobandi na bango mbula oyo bazali susu na bomo ete papa ngai naleki bango te toleki te baoyo bazali na bomo na après-midi ya lelo na pokwa lelo ozodépendre na ere nini oyo kolanda losambo oyo bondela losambo ya avant ya kokende kola l'intercession du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Papa do pambolio tozokumisa yo eko élevé monene na yo qui est comme toi Seigneur, nul n'est comme toi. Tu es grand et ton nom est grand par ta puissance, ton nom est grand. Alléluia. Papa do pambolio Seigneur notre Dieu qui ne te craindrait, roi des nations, c'est à toi Seigneur que la crainte est due, car parmi les sages des nations et dans tout le royaume, nul n'est semblable à notre Dieu, nul n'est semblable à lui. Yango nde yekola mpe losambo soki ta mosusu ozali na ebandeli losambo ya lisanga bakendeke ndenge mokambi azali kopesa sujet kokende te na basujet mosusu awa tozali kobondela me tozali mpe koyekola. Alléluia. Ça c'est puis bien aimé dans le Seigneur tous ensemble mon ensemble na bomoi na biso papa si tu gardes les souvenirs des iniquités qui pourraient subsister mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Pardon ezali bobele epai na yo limbisa papa kokanisa te mopunga na nga ba erreur na nga ba faute na nga papa natika yango epai na yo mokola moko azofongola motema kopesa epai na nzambe
Papa napesi yo motema na nga zwa yango nyonso nkolo zwa yango nyonso papa nazali ya yo limbisa ngai papa mabunga nyonso ya maloba ya makanisi limbisa Seigneur notre Dieu. Ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas de mes erreurs. Pardonne-moi, oh mon Dieu, et pitié, Seigneur. Alléluia. Papa, efface-le et lave-moi, papa. Purifie-moi dans ton sang précieux. Il est écrit qu'il a été offert pour nos offenses, mais il est ressuscité pour notre justification. Papa, justifie-moi, Seigneur. Bandambula oto bandi papa bambula banda na bota matim kola lelo nini na sala papa nyonso na sala o epese lokumte limbisa kolo limbisa papa lave-moi purifie-moi namakila na Yesu alléluia lave-moi papa lave mon cœur alléluia et qu'on a fait la camotema na yo bele la kan Seigneur akotakat na bombo na yo yende mutu ako transformer yo yende mutu ako changer yo. Alléluia, papa. Lave-moi, purifie-moi. Belle puissance ya makila nakatandako belle puissance ya makila nakatandako na yo na bisike ozali ko vanda makila na Yesu Kristo. Alléluia, puissance ozali kat na makila belle la makila et couvrir banana yo et couvrir ndako na yo makila na Yesu Kristo nakatandako papa nakata ministère oyo Seigneur na ba pareil nyonso na ngai moko na trempé na makila na trempé bana ngai na makila famille na ngai makila Yesu et couvrir biso le puissant de Jésus makila na banzela nyonso doko tambola makila na Yesu na biloko nyonso ya kolia makila le sang de Jésus le sang glorieux le sang puissant. Alléluia, Nzambe tata, le sang puissant. Alléluia, Nzambe la bilaka mo santo la lola, Nzambe vandi bisika bileki likolo. Alléluia. Makila elonga makila nambula oyo alléluia tozali kosopa makila na Yesu Kristo nambula oyo mobimba na bisika nyonso toko tambola na nyonso toko sala nyonso ezala couvert na makila au nom puissant de Jésus Christ makila na Yesu Kristo elonga elonga pesa melanga elonga na ministère elonga na santé elonga na finance elonga na ministère elonga na bana elonga na libota elonga Seigneur notre Dieu na ba nyonso basali koya kokuta na yo na sika atosa la balongi elonga tatule elonga ya na ma prière personnelle continuer que déclarer elonga au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tozobele la modimo santo n'ensemble apesa biso makasi mbula o tozala balongi tozala bato o bako e bako telema na losambo na kosala nzambe ete apelisa biso mitema na biso epela moto pona makambo nzambe. L'esprit de Dieu, nous t'invoquons, l'esprit de puissance, l'esprit d'onction. Ouais, nous, papa, onction na yo likolo na biso onction na yo na ministère oyo monsantu papa onction na yo et couvrir biso nankate ministère oyo nzambe tata tozala bato oyo kemtema ekobanda kopela moto kapa na makambo nzambe. Alléluia, tozala bafainéante exerce nos mains au combat, nos doigts à la bataille. Molimo nzambe pesa biso makasi, inspire-nous, parle-nous. Alléluia, corrige-nous, capacite-nous. Molimo santo nzambe, sans toi je ne ferai rien. Alléluia, telemisa ngai nakokamba libota na yo nakamba bango na molimo na nzoto te au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, tous allez kotika ça et puis programme na biso na beaucoup d'ensemble tenzamba na biso du début jusqu'à la fin. Au nom puissant de Jésus. Seigneur notre Dieu, encore une fois, Seigneur qui tu on a beaucoup na pourquoi on a beaucoup na yo kamba biso tamusa biso na boenge bene. Au nom puissant de Jésus, bundela biso bitumba nyonso pourquoi lelo nyonso yaka pona ko attaquer la vie de prière. Au nom puissant de Jésus, nous avons ici prié. Amen, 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 amen. Alléluia. Bien-aimé, ton le Seigneur na pesi nombo te susu na kombo na Yesu ki tuna biso nanu esilité to saliko yoka mo exhortation na sima exhortation to kotika tuna biso na maboko na nzambe soki ezali mbala na yo ya liboso nanu osabona nanu te sabone na yo pasabona kambala moko tango pe bozali ko ya boye la toute première chose de faire est de liker bo liker pe bo partager bo tobenga pe bandeko susu baya kokuta na biso to invitaka batu ndeko oyanga. Alléluia.
Mais dans le Seigneur, parce que vite comme moment où que toka liloba na nzambe tokozonga susu na losambo pe totiki butu na biso na maboko na nzambe. Tokoka liloba oyo esala oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que tu es là? Est-ce que oso somba Biblia na yo na lobi ete nakobanda ko rappeler yo boye pete osomba Bible yango nde na description ou bien na chakaton susu côté kuna na gauche na commentaire lien pete osomba Bible na yo osomba kaye na yo ou bien somba ngo na lolenge oyo moneli ke ezali facile pona yo pete ozalande na Bible ozalande na kaye na yo o commander va verset parce que le Seigneur a tindinga te ke boya kaka ke boye bokoti bo disparaître bo sala kata kutu ba commentaire te de konanga ozamondimi ya ndengeni ozamondimi ya ndengeni. Mais mettons le Seigneur yango somba carnet na yo somba kaye na yo ata kundenge tozolo babo ba verset o nazo pesa na yo moko zoko mango côté ya ba chat o mais ya ba chat o ezalaka ke après culte ici YouTube alongole yango ou bien tant sous muto akoko ya kokota na retard mais akuti que non yo komi verset wana muto alandi azu verset wana à travers yo molingi ko pambola mate pete nzambe azolo baki il y a liboso servir ngai na sima na pambolio mais yo ozolinga ete nzamba pambola yo ya ko servir ye na sima ko servir nzambe ezali na lolenge ebele. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu et toutes choses ont été faites par elle et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Siko yo boya liloba wana ezali nzambe ye moko ozoboya nde nzambe ozalaka na posa ya liloba te donc ozalaka mokufi na molimo tika nayebisa yo yaya atako oyebi te nini ya kotanga zwaka bapsaume zwa bapsaume mpona bapsaume nayebisa bino ke kobanda psaume 150 et 145 tina 150 ezali psaume ya louange luaka ata nzambe na bapsaume wana ndeko na nga. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Tant que ozana connaissance c'était mais soki balobi bapakola yo mafuta euti Israël okondima ok osombiango eza $240 ok osombiango oya ni connaissance eza te mais soki ozana connaissance okoyeba ke elika na ngai kaka epai na Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur, yango ndenge nazali koyebisa bino ntango nyonso bamapasa oyo ete botambola na bango mingi lelo bazali koprivilégie kaka prière bazali koabandone liloba na nzambe ezali malamu te mais yoka ba oyo baprécéda biso liboso na Actes des Apôtres chapitre 2 verset 42. Il persévérait dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Ozomona babandeli kutu donc nama pasa o mais moi na liboso ezalaka parole de Dieu prière ndesima mais biso tozozwa o ya liboso totie prière et parole kutu tolanda kango kutu ata kolanda te ba o baleka liboso il persévérait. Est-ce que yo ozali ko persévérer na zana posa ko kamba batu oke azana posa ko la zan posa yeba azotanga. Lelo tokomaka tokangama mingi kana ba réseaux sociaux. Tu peux faire 2-3 heures sur les réseaux sociaux sans même te rendre compte. Diable asa kangayo esprit ozomona kutu na 2 heures sali wana komona on dirait sali 20 minutes. Mais il y a parole de Dieu. On dirait tozabo exhortation ezala muke soki 15 minutes. Komona 15 minutes wala mamate milaywana na bande no mona makam. Bamate mikusana bamate milaywana. Yaya Saint-Esprit a kolanda yo te ezala mikuse ezala milai yo landa kaka babanda ki ko persévérer komaka ba verset tango siko ozalaka na air na yo li banda ko ekola ndeko moko aloba azama mwasi Rebecca Brown aza américaine aloba ya azalaka boy ndenge na pesi ke Acte 2:42 il persévérait dans l'enseignement des apôtres a combien on a papier abiki atake bana basi tango kaka ke azaka liboso ya miroir na ye atongo po ona ko kausa suki na ye abambi yango kaka na miroir wana azo kausa suki azotanga
atangi mbala liboso atangi alobi ke soki otangi mbala liboso otangi mbala mibale ka même verset wana alobi ke asalaka yango ntango mosusu plus de 3 jours kaka même verset wana alobi ke soki verset ya boye ekoti yo na motu te loba ke motu na yo ezali lisusu malamu te yango nde napesi bino mpo bongo bokanga baverset bongo me na pokwa lelo bien aimé dans le Seigneur tozali kotanga la Bible na yo ape nazoluka awa luka ape na Bible na yo na Jean chapitre 8 verset 36. Est-ce que ozoluka disciple ye wana eza te ke ye ofandika bongo ke no mokambi azolukela yo ngai nazosala oyo ya ngai nakofutama na ndenge nazoteya yo me yo yaya me naye te ke mpo yo tikala maboko pamba te ndeko na nga nalingi ete opambolama nzambe amona ke no ozali kozwa makambo na ye en considération nzambe aza bongo nzambe soki ke ozali kozwa ye en considération te epe akozwa yo en considération te. Jean chapitre 8 verset 36. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Le Fils là, c'est le Fils de Dieu. Si donc Jésus vous affranchit, vous serez réellement libre. Il y a pourquoi lelo, la zolobela likambo, il y a affranchissement ou bien il y a délivrance. Alors que soki Yesu a kangoliote na lingala soki a kangoliote okozala okangola mate mais soki a kangolio okozala vraiment libre et linko lobake ndenge tozaka na mokili wana tozaka libre te tozaka ba esclave ya diable totambolaka na ba chaîne totambolaka na ba lien totambolaka na ba problème na problème malade epai bablocage epai stérilité epai makambo wana nyonso wana ezalaka ekanga biso po ete ozala libre. Un prisonnier ata kozobaluka na kati ya cellule na yo oza prisonnier ata batie yo kapita na kati ya prison oza kaka prisonnier oza réellement libre te oza kaka libre quelques petits mouvements yango ozomona ke mwa mike ezomonana mwa mosala obala pe. Mais est-ce que tu es réellement libre? Soki Satana alingi afina yo lelo, afina yo siko, est-ce que akokuta eloko eko empêcher que afina yo te? Donc, na e awa pona kolobela la délivrance soki Yesu Christo a kangoli yo te. Donc eli koloba ke tozana posete to kangolama, ozala libre. Ah, un homme libre ndenge tozabo okoko ke de partout dans le monde, mais un prisonnier ako bimaneti na Belgique au boyake de France non ako kolongwa na tongo ke akende musala non yango ozomona ke stoki ke ozana no kangola mate oza limité yango nde makambo na ekobete la société na poko lelo tu es limité si Christ ne t'a pas encore affranchi, si Christ ne t'a pas encore délivré, tu es limité. Malade wana eko comporter yo oko kufa peka na célibat wana oko kufa peka na stérilité wana oza libre te ndeko nanga ozali exhortation ezali ba verset ya enseignement mobimba mais Christ akoki ko affranchir yo ndengane fongola motema pesa motema epa na Yesu azo contrôle ya motema na yo ndenge na lobaki introduction na ba prière que ezalaki na ba brochure wana ezalaka ke okomona kati na mutu ba magorodo okomona ba lézard okomona ba nyama ya mabe wana bavanda kati ya mutu mais eza spirituel eza te ke ndenge tomona ki ba magicien o ba bimaki na Congo ba komi ko bimisa batu ba miselekete na banzoto ya miselekete physique ekoko vanda na kati ya nzoto ya mutu te ezaka poison okokufa kutu le même jour. Bakrapo ekoki kovanda te yango dekolanga esengeli ete topesa mitema na biso epai na Nzambe yango tango lumière ya Saint-Esprit ekoya tango Jésus akoya akoti kati na bombo na yo tu seras affranchi yango de ekotikala kaka bachaîne etikali exemple ya monene ezali liwa ya Lazare tango Seigneur alamusa Lazare elinkoloba ke akenda na tombo alobi ke Lazare lève-toi atelemi
menini wana eli koloba ke tant tozobota makati na Yesu tokoya tosekwi toza lisusu na prise ya diable te mais ezalaki na babande oyo bandaki kolie Lazare oyo ndenge bakundelaki ye alobaki na bayekoli ke bokende bokata ye babande wana yango nde ntango tondimi liloba na nzambe tokomi kati na Yesu balien wana ezalaka obotama na famille ya soki wapi ezali osala soki olongola mpe balien wana ezali mais siko il faut une prière ou bien délivrance ezalaka ndenge tokomi bana nzambe tokomi na pouvoir nyonso tokomi na plein pouvoir apesi biso autorité nyonso wana yango nde ezala yo moko okoki kobanda kobrise soki ozomonaka eza lien moko ou bien maladi moko ezalaka kati na famille ou bien lien moko ya monene oyo ezali oyo bate mosusu bazali koinsiste kaka ya famille balien eza kaka ya famille te car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, nous luttons contre les dominations, contre les autorités, contre les princes méchants de ce monde. Bien-aimé dans le Seigneur, banda yomoko ko briser yango. Ou bien ce que moniko bondele zo simbate, luka musali na nzambe, benga musali na papa, tala na famille na biso ezalaka bo. Yo komona ke ezali musaya agoganga pamba, soki penza azali nzambe, ndenge alobaki na bayekolke, bokende bokata Lazare basinga. Et où Seigneur appelle ce ordre, Seigneur nde mutu azali ko franchi, mais à travers son serviteur, à travers même toi-même. Yango toko ko kamana matea et toko sabinote mate ezali ke yo wana tant que on diminue le bon ensemble okomi pe na pouvoir wana okoko na briser lien o ya famille na biso soko yebi famille wana o briser yango azomona ke batu bazon kufa avant 50 ans ya et oya ko kufa la biso avant 50 ans oza ensemble ni lien wana obrisé yango te mema yango na basali na tala ba sujet otokoki ko mema pa basali na nzambe yango na papa na famille na biso tozomona ke bana basi nyonso bazokota mambala bazobota te ou bien na famille moko kutu na yebe bakamaka soki abotika moko ka resili nango ya babiloko ya ko briser yango soki Christ a franchi yo te na biloko tu ne seras pas réellement libre, tu es limité. Yango nde litea ya poko alelo ke soki Kristo a franchi yote oza limité ozokoma ya nzambe Lazare so sekwi mais babando bakanga ki yo na mutu na mnoko ezali moya olo bezate moya tele meza bakanga makolo bakanga maboko ala muki kopola nyonso wana otozaki nango kati na mukili esili okomi ya nzambe. Est-ce que tu es réellement libre? Est-ce que bana na yo bazali libre? Est-ce que libala na yo ezali réellement libre? Ya balie msusu ezali ya libala et que au monde que na famille bobala kate yaya o briser lien wana ya célibat ke ngana koti na libala o na kovanda na libala na nga au nom de Jésus. To silisi awa na pourquoi lelo si donc le fils vous a franchi ça là que camarade na Jésus-Christ était yede à franchir yo au PC motema mais yo moko banda ko bonde la pona yo moko yango nde biso intercesseur to benga kango auto délivrance yo moko banda ko buka ngo na munoko wana kaka soko monike ezo buka na te zo monake likam songole ezali ko persister luka basali na nzambe papa talabo e musol na nzambe talabo yepe ako bondela ndenge ba potre bakende ki bakati basinga Seigneur azaki wana telemia ye moko te muto akende ki kolongola basinga na lobi na basali bazali ti lelo yango nde bondela pona bongo. Merci le roi de roi, merci le Seigneur de Seigneur. On a exaltation, oya pourquoi lelo, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié. Merci papa, que ta parole habite en nous abondamment, que ta parole habite en nous dans toute sa grandeur, dans toute sa puissance, au nom puissant de Jésus. Merci le roi de roi. Merci papa di lobanayo et vanda katnanga papa apesana makasi yana persévérer ndenge ba précédent biso il persévérer dans l'enseignement na persévérer dans enseignement na persévérer dans la prière aussi kaka na enseignement kaka te mais na prière mais tala yo ozalaka kutu ya koluka omona na kate ozali na yo kaka bongo non quand ezali persévérance te ezali ke ozo ya kaka soki motene na elengi ou bien soki temps et permettre yo ya attaque soki omoni ke ozo bela ya la kaka na se wana ndenge ozali wana ozo prier kaka bongo
nzambe kangola ngai na bapasi oyo yango moko na moko azobondela mpona bombo na ye kosenga la délivrance. Seigneur, délivre mon âme, délivre mon esprit, délivre mon corps. Alléluia, dans tous les domaines de mon corps. Papa, lié mon côté kanga nzoto nanga, lié mon côté kanga âme nanga, lié mon côté ekanga esprit nanga. Na pourquoi les lots tozobondela na Jérémie 23 verset 29 où le Seigneur dit: ma parole n'est-elle pas comme un feu, dit l'Éternel, comme un marteau qui brise le roc. Alléluia. Tozobela parole en Zambé en moto et tout baba dienyo se kangi bombo ila biso moto na Zambé et tika ka ilo côté na mabanga et tozali komona ngo na offrande ya Eli moto etumbaka na mai ya Nzambe moto na biso na mai ekufaka me oyo ya Nzambe na mai kutu ekufaka te na mabanga kutu etumba na sacrifice etumba na mabanga ezikisa nyonso le feu de Dieu bondela verset au bondela na yango mikolo nyonso. Et Seigneur, n'est-ce pas toi qui as dit que ta parole est comme un feu? Alléluia, papa moto ya parole na yo et tumba nyonso oyo bloka bomo je veux être réellement libre. Papa, ben vous témoignons ezika, maladie ezika, au nom puissant de Jésus. Moko akobonde la pona bombo na ye na poko lelo. Moto etumba nyonso ezali ko baby sa foyer na ngai, ezali ko baby sa bana na ngai, ezali ko baby sa famille na moto etumba. Misala nyonso ya sorcellerie ya famille na ngai, surtout na kindoki ya famille. Ya wanande bakela bango moto o mikolo nyonso ba prison na bango. Activité na bango nyonso ya kindoki ya famille na ngai ya moto nom de Jésus, moto na ensemble na kombo na Yesu, moto nom de Jésus Christ. Alléluia. Moto na ensemble tozo déclarer moto na ensemble papa yo moko mtolo ba parole na yo ezali lokola moto papa na pedisi moto oyo na ndako papa na ministère o moto na ensemble au nom puissant de Jésus Christ. Aya ezali prière ya pourquoi mais yon de continuer nango aya onde ezakake nazo lakisa bino mais ko yo moko tango zaka libre wana atako tu prier ki tu o essayer ozwe la moko tu ata 1 heure du temps moto ensemble OK na gauche na droite moto banana ngai papa papa nyonso ya mabe alléluia zombe tatana kata ndako ba prendre contact nini ozali kata na ndako kata na vie nanga moto j'allume le feu. Alors, Bakina Ezekiel teke yo mana moto de la moto alors que yonde yo mana moto déclare le feu, prophétise le feu. Je déclare le feu ce soir et prophétise le feu. Alléluia. Nyonso vous allez que limiter ngai papa, je vais être réellement libre. Dans ce coco limité ngai zika na poko lelo ya ezama comme spirituel. Au bon de la mort chaque jour mon côté, chaque temps mon côté mais mikolo nyonso et papa la mort prématurée, ils allaient quatre na famille dans la moto. Alléluia, stérilité, ils allaient quatre na famille dans la moto. Alléluia, ya talaka famille na yo. Encore une fois, vous allez na prière égocentrique te ya que zo monaka yo na yo te. Pauvreté, vous allez quatre na famille moto. Na Nzambe, ba blocage nyonso ba mvutement na quatre famille moto. Na Nzambe, j'allume le feu. Alléluia, la sorcellerie en famille, ezala na isikate, bisika na bango nyonso bakuta na moto. Deuxième partie à verset, vous allez toujours na verset 29, il y a Jérémie 23. Alléluia, et ma parole comme un marteau qui brise le roc. Ya, toujours bien le marteau ya Nzambe. Et chaîne nini we kanga bomo na yo. Moto et marteau ya Nzambe. Et briser nyonso. Alléluia, to briser. Il y a hérédité. Et rien y a famille, non brisé yango. Est-ce qu'intercesseur mon quoi zali na pourquoi lelo a brisé, rien hérédité, ba lien nyonso to créer na vie na biso na banzela nyonso to tambola, ba église ya mabe to kota e créer la biso ba lien ya OK dans l'église wana okanisi ke eza ya malamu. Alléluia. OK ndeko kota na ndako wana ndako oyo kitisa bandako vanda ndako wana oyo grand chora bandako vanda et même là yo ngambo de tanga yo basinga nyonso sala ke simba kate au nom de Jésus wana te il faut to boye marteau ya na yo papa na briser ba roc nyonso ezali kati na vie na nga au nom puissant de Jésus marteau ya Nzambe
na broyer nyonso ezala ya ville onaya ezala musala okende kokota na musala osignate créer lien. Alléluia papa balie nyonso maléfique balie nyonso ya mabe broyer yango balie nyonso satanique. Alléluia to briser yango au nom puissant de Jésus. Okende kotika mutu na ndako nganga elongi na etikala kuna batanga yo singa ete ye nani akende okende kosala nini na ndako nganga na onga ekutu na sala kiteme na kende kotika muninga tika muninga oyebi diable bien. Au nom de Jésus to briser nyonso na kombo na Yesu ya continuer kaka bongo okomona munena nzambe. Si donc le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre papa, vous allez réellement libre. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Butuna biso na maboko na nzambe. Seigneur notre Dieu. Alléluia. Nyonso ya ba cauchemar. To briser yango. To bele moto na nzambe. To bele la prière. Ete. Na butu o papa. Alléluia. J'allume le feu. Moto na pelisi yango na porte ndako na ngai bisika ba na ngai na communauté o. Nyonso akomeka moto na yo. Etumba ezikisa ye. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, yo te mutoro bake mokote akoya ko perturber pongi na biso mokote a perturber pongi na nga ni ya bana na nga ni ya communauté o papa. Alléluia, batela bango nzambe. Alléluia, o nyonso za malade Seigneur obiti sa ye na butu. Alléluia, au nom de Jésus mungu na mona biso te sécurise nos demain Seigneur. Alléluia, mupanga alobaki kina Ezekiel mana moto ba mupanga alobi mupanga moko eza moko ya siko beta maboko po ete mupanga wana et se multiplier ya comme tout ça m'a sur le plan spirituel ngo ngai na komela ngo bozo mona na to banditi na suka na betraka maboko po ete mupanga wana et se multiplier ba kake wana beta kase wana alobaki non ndako wana peza eza ndako ya komeka kutu te. Ndako ya méchant spirituel, zala méchant spirituel, mupanga, alléluia, na ndoki nyonso, na démon nyonso, na esprit maléfique nyonso, nyonso akomeka, alléluia, alléluia, mupanga na zala sanctifié, to repousser bataki nyonso, bataki ya maladie, bataki nyonso ya monde ya ténèbres, monsika na biso, au nom de Jésus, papa batela pe, alléluia, ba chrétien nyonso na butu, alléluia, batela libota na ngai mobimba, au nom de Jésus, un mot pour le Congo, de Kolanga. Alléluia, Congo, ezoli koleka monga moko, yamambe, alléluia, turbulence, toujours senga et pas une nzambe, et te apesa kimia, justice en nzambe, pendant Congo, au nom puissant de Jésus-Christ, nzamba batela mbokana, ba complot nyonso wana bi, Seigneur alobi, ete ba complot nyonso wana, wite pa na yete, ya monde to koesi yango, te détruire yango, to senga ka justice en nzambe, pendant Congo, kimia pendant Congo, au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous. Qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Qu'il tourne le regard vers vous. Qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Et pour la vie et pour la piété. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Le roi de roi. Le Seigneur de Seigneur. Au nom c'est Jésus, Jésus, Jésus. Oh, il est le roi, le Seigneur de terre. Oh non, c'est Jésus, Jésus, Jésus. Oh, il est le roi. Azanzambe, merci Ndekonangai, Nengeoye, na intercession du soir avant de se coucher en paix avec notre Seigneur Jésus-Christ. Au salut malamu Ndekonanga, Zambe nanga ya mona yo. Seigneur, yo moko to lobi et bien malobana lobi que si donc le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. To bonde a franchi nous. O azali kobela abika. O azalaki akangama akangolama. To zala réellement libre pour te servir, Seigneur. Alléluia. Au nom de Jésus. Bien-aimé, to komi na suka. La programme na biso ezali comme d'habitude. Yaka pourquoi nyonso ceux qui tozati tom susu problème technique ou bien problème humain ya bomoto yangonde ceux qui te boze la katina 21h15 ceux qui bomonité wanande ozi culte moko obondeli kiti ya kaleza la katin bible totami na yo lelo ya Jean 8 Francis wana ekomama lelo te ekomama kala bakoko na biso kutina na babotama te. Yangonde eza toujours d'actualité. Culte moko ezali akala ezate. Ata kundenge nazo yebisa bino bozomona ke mambu tango susu ke tozo zongela ba culte mususu
yakala ezalaka te sur le plan spirituel, yakala ezate. Yango dekonanga tongo nyonso. Na pokwa na ngonga 21h heure ya Paris, heure ya Bruxelles, mais na tongo banda lundi ti vendredi on a ndé na ngonga 6h, samedi na dimanche on a tozaka na 5h30 dekonanga. Mukolo lundi tozo bondela pona mabota, et puis mukolo mercredi tozo bondela pona bana pona mabota, et puis poete pona basi o bazanga mabota, pe pona mabala ete obala ou bien dibala na yo evanda malamu. Ete mingi to bondela ka pona mabala te evanda malamu. Et puis mukolo aposo nangonga 18h tozwaka plus ou moins 20 minutes pona ko bondela pona Congo. Soki yo nano bandi koyate yaka mukolo nyonso aposo to bondela pona tina ya mboka ya Congo. Oko kuta na description okuta ba coordonnées na biso nyonso ezali kuna, et puis okuta ba coordonnées bancaire pe ezali bosunga pe mosala nzambe nazali koluka osala studio ya monene mais misolo ezali te dekonanga. Yango bosabone bopartage boluka pe bandeko mosusu botikela kaka mokambi ye moko te, mais yo moko zala disciple azali moto balakisi yo pe olakisi yango epa moto mosusu olandaka culte awa luka pe moto mosusu pe aya ko olanda soki oganye ata moto moko epai na nzambe akosepela mpona yo. Tant tokomi wana tokomi na suka tan susu abosani communique mosusu lobi pe ezali mokolo wana tokutani susu mokolo alobi pour une autre prière. Ya pourquoi la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas manquer, la prière à ne pas louper. Olupaka yangote mais yaka ete tobondela. Au nom puissant de Jésus, butu malam pona mutu nyonso. Amen, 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 amen.